Mokolo apambola biso nyonso. Amen. Nazolinga ke tosambela na pokwa lelo. Zambe ya Aseka asaila bino quelque chose. Pesanga matoi pendant quelques minutes. On peut bénéficier quelque chose que vous n'êtes pas dans Zambe bien aimé. Tous en service il y a 3 jours. Donc aussi ce service na biso non l'obité dimanche. Donc aussi ce service na biso dimanche. Donc aussi ça va dimanche à partir il y a 1 heure, on va dire 1 heure de ceci, 2 heures juste. Donc le service oh bien aimé. Et quand tu capiles mon la vie à battre. Thème ya musala o ezali que mais vous m'avez abandonné. Ou abandonné kingai, ou boaka kingai, botika kingai. Donc tiraki mon amokande ya Juge chapitre 10 verset 13. Le journal après prière il y a 18h tokolia biloko nyonso sima ya kosambela awa tozosilisa 19h topemi 1h30 tobandi lelo toza na prière na 1h30 jusqu'à 2h30 lelo. Bible lobina mokande il faisait que prier sans cesse. Amen. Bien aimé poete mokili oyo etele mandenge telemi boye. Eza na musala moko Nzambe asala. Amen. Mutu nyonso na sa mokili azalaka na histoire na ye. Mutu nyonso azalaka na histoire na ye. Même yo moko pende koza wana ozalaka na histoire ya kokola na yo. Eza na batu bakozala bamona kayo lelo bazomona yo ndenge otambolaka ndenge osobala mais bayebi kote outate. C'est pourquoi nalingi nayebisa mutu moko oyo amona kopamba oyo acholaka yo oyo afingaka yo oyo amonaka yo mutu pamba mutu apasi naye koyebisa mutu wana lelo ke akanga yo photo. Amen. Un jour akochanger langage. Amen. Puisque kozwa ya mokili ebenga makaka na mutu moko te. Souvenez-vous na tango Jacob a eu bénédiction ya Esaü akimi akepa noko na ye là-bas. Jacob akanisa kino Esaü akotina na kopambola mate. Na tango Jacob akepa noko ne là-bas asali musala 7 ans ya kozwa mwasi tango ngongane koki ya kobala na bisika bapesa ye mwasi oyo asalelaki musala ekomi yake kutima na bango epekisamaki moyen azwa leki eza te malamu azwaka yaya zoka nde mosali asalaki ezalaki bia Rachel na ekozwa leya bapesi Jacob abandi kosala lisusu musala pendant 7 ans, au total 14 ans. Bien-aimé dans le Seigneur, Nathan Jacob a eu biloko et a eu Bassinos Mibale et comme il peut être Jacob a zong et pas yatatana maman nae là-bas boy. Quand est-ce que là-bas il a lâché Jacob? Et ça Nathan Zamba qui tient sa poga et ici là-bas au sala Jacob ni mabete ni malabute. Pesa Jacob o Isaiah ye. Amen. Napena kolinga kina pokwa lelo to sambela ngana yo. We bengami ayo kangami na monde amolili Zambe azoki solo yango. Amen. Puisque ndengo za wano bengama na kokende musika bien aimé dans le Seigneur.
si ozanango eza oyo zamba loba pona yo te bandoki banyoko yo mingi sante na yo oyo ozanango eza sante ozamba loba te ko ozana nango. Bien-aimé dans le Seigneur, Natango Jacob a pambolami côté pesa ou atikalaki a pambolami pe lisusu et razo ya na basina ina bana kuna pe Esau azo ya pe malamoko Jacob akiti na mpunda Bible zo ba ke Jacob akiti na mpunda na ye agumba mi liboso afuka mi liboso ya Esau ebisi Jacob ni tielema likolo ngape zambe apambola ngai ngai penda na zawa na komi bien zamba sapambola nga c'est que na vie soki zamba pamboli yo bien aimé et mona na kana misu ya bato amen isinga ka ba mécanisme te yo banda ko tutatoloke ndenge na zawa zamba sapambola ngai jamais deko zawa na zamba ko pambola yo pe ni pamboli zamba ko pambola yo ekolata nzoto na yo pe ekotalisa mana misu ya bato ekozala na mutu moko tenda koloba ke non pourquoi yo pambola jamais pas question zambe soka pamboli mutu déjà amen zambe soka pamboli mutu apamboli déjà kobange loko moko te na vie na yo oya kosala eloko alikili asala eloko alikili mais zambe asapambolo déjà amen lisolo to globaki lobi na mosala to bandaki ezaki lisolo ya Gédéon na kolinga tozongele sous verset wana Gédéon azalaki mwana mobali moko abotami na papa pe na mama na ye Gédéon azalaki mwana mobali moko moke koleka bandeko ne mosusu. Bien-aimé dans le Seigneur, musala Gédéon asala kati na libota tata na ye na mama na ye mutu moko tatsala yango azolinga totanga Juge chapitre 6 verset 12. Juge chapitre 6 verset 12 et Zolobaboy. L'ange de l'Éternel lui apparut et lui dit: l'Éternel est avec toi, l'Éternel est avec toi, voyant héros. Gédéon lui dit: ah mon Seigneur, si l'Éternel est avec nous, pourquoi toutes ces choses nous sont-elles arrivées? Et où sont tous ces prodiges que nos pères nous racontent quand ils disaient: l'Éternel nous a-t-il pas fait monter hors d'Égypte? Maintenant l'Éternel nous a abandonnés, il nous a livrés entre les mains des mendiants. L'Éternel se tourna vers lui et lui dit: va avec cette force que tu as et délivre Israël de la main des mendiants. N'est-ce pas moi qui t'envoie? Le Seigneur lui dit: va avec cette force que tu as, c'est moi qui t'envoie, et tu délivreras Israël dans les mains des mendiants. Tozasko na 15. Gédéon lui dit: ah mon Seigneur, avec quoi délivrai-je Israël? Voici ma famille est la plus pauvre à Manassé, et je suis le plus petit dans la maison de mon père. Voici ma famille est la plus pauvre à Manassé, et je suis le plus petit dans la maison de mon père. C'est Gédéon qui dit ici. Zamba aponi mutu. Si mana Zambé kopona mutu, mutu azo komi minimiser. Bien aimé komi minimiser na mokilité. Kota la situation exacte liboso na yote. Kota la niveau d'étude na yote. Kota la dépasse kota mina ngona ndako libala. Amen. Kota la passe ya famille na binote. Amen. Il y a un Dieu quelque part, le réparateur des brèches, l'homme de Galilée. C'est Dieu que je te prêche ce soir, bien-aimé. Il fait grâce à qui il fait. Zambe wana dokota kweza na putulu pa sokoli amba tomboli yango. Zambe wana sokola ka mutu bien-aimé dans le Seigneur. Mutu nyoso na sa mokila wazalaka na histoire na yebe. Même nga mutu na telemo na zote ya yo nazalaki pe na histoire na ngai. Yake na deux fois bilamba. Yake na yeba ki kolata te. Yake na lalanzala. Yake na lalanzala.
yake nazalaka na position te yake natambola makolo mais natambola makolo na tango wana lelo nazo tambola makolo te ya solo na Kinshasa na 95 so na 93 tango na ina Kinshasa nazalaki sa position et là-bas ya kolata te nazolala na veranda na lopango ya koko na ngai moko bien aimé mbule betelanga na nzoto bien aimé histoire o nazolo biza histoire na ngai nazolanda kati na veranda moko nazobenda dra na sutuki mbule ezobeta dra wane se poli bien aimé dans le Seigneur moko zolala boy na veranda zolala wana banyawe ezolela bampuku bazosotele yo okokende wapi wano yesika na Kinshasa bakolo bandako balobike bandako na biso eza kotonda bandako nozo totie ba locataire qui savait bien aimé que ngai na kozala lokati les États-Unis qui savait que un jour ngai na kozala ndako na ngabo qui savait que ngai na kozala mitu ke fandi libanda eza vantar teta on a joué lobelo boy eza tout simplement éclaircissement bien aimé nazo tout simplement na lingi ko éclaircir yo kotali so que il y a quelqu'un quelque part il y a un Dieu quelque part zabo ya salela ngai azape capable la kosalela yo zabo asalela batu mususu azape capable la kosalela yo kotala pasi yokola na ngote okozala oteka mapa okoteka ba kombo oteka ba koni bien aimé dans le Seigneur kotala nyoso wana te ezali situation nyoso mutu na vie Joseph batekaye batukaye mais Joseph tango afana na cour royale premier ministre kaka bato bafinga balinga ko bomayi nde bayaka ko senge bolimbisa amen nanga sala ke banguna na iba senge bolimbisa un jour bando ka famille na yo bayambola yo azanga kimia bien na avimba libomu avimba libomu kozala lokola Gédéon te kozala lokola Gédéon te bien aimé zamba poli Gédéon mais Gédéon azo minimiser Gédéon azo mi mwana mutu pamba bien aimé il y a un Dieu quelque part amen il y a un Dieu quelque part na ebiselo komoko yes zamba tikala kana nyumba moto te amen zamba tikala kana nyumba moto te même musalo ngana zo salelo ya ba jeune kolala kati na église kolala libanda un jour zamba ko futela ngana ngo un jour zamba ko futela ngana puisque na sema kilizamba pesa kapatu lolenge mokote mutu na mutu azala kana benediction na zamba pesa kaye soki boyebite na sema kilizamba apesa ka mutu na tana ye même oya boti lelo nzambe nda mutu apesa ke mabota wana yo mutu ko ineke pona ni nazotanga to azobota tongo midi poko tongo moji poko etali yote ko jisha mutu na sema kilite mutu nyonso azalaka na histoire na ye tikete mutu nyonso akokontrole lolenge no ya kofivre na sa mokili oyo akoyokela ozuwa nzambe afrape ye bien aimé ngai na te ya kati na kolia monoko ubie kati na koflate bato na te ya kaselo miso nzambe apesinga na sa mokili ya kodelivre bato pe ya kobikisa bato puisque nzambe apesanga manda ya kokangola pe ya kobikisa bakangami bakangolama oya pesa ngava confiance aza mutu abikaka bien aimé dans le Seigneur et loko Satan asala kalelo kati na bana nzambe eza kolongola confiance pa basai na nzambe ati aza mutu kaka lokola yo na koki kosumuka lelo na sali mabe mais nzambe soki na fukami atali kofuka kolelo na kolelo wane pa na ye akolibisa ngai nazongi marche na kati na koluka ye tozala yini ba chrétien tu invité barakine tozala yini kati na Yesu tozala yini puisque kati na kozala yini et kozala force na biso ba chrétien Satan a kozala na place mokota kokote la biso amen mwasa libala mobali alibala bozala yini na mobali no bozala yini na mwasi na yo bozala yini poete Satan a kote la binote fiancé zala yini poete un jour bobalana amen yo mutozo sala musala lelo zala yini na compagnie yozo sala poete lobi compagnie wana esala mutu même ata mutu muso ko sepela na yo te na compagnie wana ozo sala yo yebe objectif ya yo ya musala na wana
ngai musala nazo salelo eza musala na bandaka nango na États-Unis te eza musala na bandaka nango na États-Unis te Zamba tambolaka na mutu bongo jusqu'à ce que akopambola yo okomi pe na entreprise puisque oyo aza na entreprise lelo azalaki na ngolobité oyo aza na libala lelo azalaki na ngolobité oyo aza na bana lelo azalaki na ngolobité oyo azota na mituka lelo azalaki na ngote aya pe na mituka na États-Unis te aya pe na ndako na États-Unis te bien aimé dans le Seigneur même oyo asombi ndako lelo na États-Unis ayaka na ndako na Congo te Nzambe na sali ngolo Nzambe na sali ngolo pendant que je vous parle maintenant eza na bato babebisi ba crédit na bango baza mesite ya kosomba eloko na mboka oyo mais soki yo sombi ndako kati na mboka oyo soki yo zali bien à bonne santé ofandi bozotala ba mwasi na yo tali bana ozomela mai ya pio ozofanda bien eza koza ngolo na Nzambe amen Nzambe na ngasa ilanga mutu moko ngolo Nzambe sala mutu moko ngolo na pomba lelo nazoni ba ngolo Nzambe ko sala yo ekoyinisa yo epa ya banguna na yo amen puisque tango toloba que Dieu fais-moi grâce salanga ngolo c'est-à-dire que ngolo Nzambe kolinga salela yo eza lokola bolamu Nzambe salelanga bolamu Nzambe kolinga ko salela yo ekolekela mayele ya bati ekolekela bango elekela kabanani ekolekela kaka batu ya famille na yote ekolekela kaka batu ya famille na yote ekolekela batu basepelaka na yote puisque ici sur la terre il y a des hommes méchants bien aimés des hommes méchants existent Tozana 16 toujours na Juge chapitre 6 verset 12 tokomina 16 l'Éternel lui dit mais je serai avec toi et tu battras Mandia comme un seul homme. 17. Gédéon lui dit si j'ai trouvé grâce à tes yeux, donne-moi un signe pour montrer que c'est toi qui me parles. Si j'ai trouvé grâce à tes yeux, donne-moi un signe pour prouver que non c'est toi qui me parles. Bien aimé, oyebi Pomo kileye ke mutaza na Nzambe il faut bilembo talisama amen il faut bilembo talisama nazelo baboy tikaza benanga tia bilembo kati na oh les dieux d'Israël c'est Babilo kota ah non j'aime ce Dieu naliga kanzambe bien aimé naliga kanzambe batulosi bakombo ya Nzambe mengana yebi bisika Nzambe lokotanga amen histoire na utiko yebiso yake na ina Kinshasa na 93 nazange sika kolala nalali na veranda taya elanga nazo finika dra wana pe bakaboli bakabeli ngai malile peti ngai moko na sutuki banyao bazoleka na makolo na ngai oh non naeba kite mokolo wango naeba kite que jour Nzambe ko fandisa nga na États-Unis naeba kite mokolo wango Nzambe ko simbisa nga micro naeba kite que Nzambe ko simbisa nga micro naeba kite que micro ko sala nga mutu na sa mokili naeba kite que micro ko nyesa nga fufu naeba kite que micro ko sala que jour mama moko akolandanga na Maroc mama moko azolandanga na Canada ndeko moko azobenga nga lobi na Canada lobi ke papa naza na Canada nalandako chaque jour soki eza na bato bandimaka losambo na ote pasteur José nga na ndimaka yango amen nazo témoigner Nzambe nalandako chaque jour naza na Canada oh soki bato musika balandaka ngai bazobika boni yo mwana aseka obika te tika Nzambe abikisa obisiko zali amen tika Nzambe abikisa obisika yo zali amen 18 je dois le boy ne t'éloigne point d'ici jusqu'à ce que je revienne auprès de toi que je te porte mon offrande et que je la dépose devant toi. Et l'Éternel dit je resterai jusqu'à ce que tu reviennes. Je resterai jusqu'à ce que tu reviennes. Donc natikali on azozela yo kaka Gédéon. Natikali nazozelo Gédéon. Bien aimé. Kobebisa na Nzambe te. Amen. Kobebisa na Nzambe te. Kobungi selika te. Nalingi to sala prière. Matin nange kozala mulaite. Nalinga tout simplement to sambe na yo muke. Après to kokutana na 1h30. Tozoba de prière ya lelo na 1h30. De 1h30 à 2h30. Bien aimé ngana le makalo sambu te, ngana kolikati na lo sambu.
pona ya poto na lala libanda na salela nzambe alokotanga dineya zambo na salela bomwana na ngai nyonso mobimba bien aimé nakoki kosala te erreur ya kinatika nzambe na katikati saki na bénéficier o nyonso nzambe alakanga yo Amen. s'il faut nalala un mois libanda nakolala un mois pe ba prophète moko bakomeli nga lelo alobi ke zamba yebisi nga sima ya service ozokota ozobima lundi puisque tokosilisa yango lundi na tongo sima ya service bokosilisa lundi namoni nzambe kosala lelo lisusu mingi koleka. Amen. Namoni bandimi aseka ayo akopambolama namoni nzambe kokomisa lisusu puissant namoni ozosambela bato bazopika na lingi tosambela nayo pambola nzambe mpona ntina lite ya oyo pesa nzambe merci yebisa merci mpona lite ya oyo ya encouragement oyo nayoki na pokwa lelo yake nabungiselika te nakangama lisusu na yo mingi koleka po ete oyo olaka ngai ekokisama tosambeli na kombo na Yesu. Sambela bien aimé, sambela. Sala prière bien aimé, sambela. Yesu Masia na pambolo pona lite ya oya poko lelo. Tiketo komisama Yesu Masia. Oteto na makolo na bikamo Yesu. Lomba de Galilée mo santo na Israël. Kosi na libota na Yuda mo santo na Lola. Tikete nzambe komisama pona lite ya oyo nzambe. Yesu Masia nzambe. Na siliko yo kamate ya oyo papa. Et fortifier ngai papa. Epesinga courage ya koluka yo nzambe. Epesinga courage ya koluka yo papa na bikamo nzambe. Epesinga courage ya koluka yo papa merci. Yawe nzambe koba lisukati na kosala na ngai merci. Kotika ngai te nzambe a cause a pasi. Kotika ngai te a cause ya ba problème papa. Kotika ngai te a cause ya bato mokili kolina nga koloba n'importe quoi pona ngai. Koba lisumi kotikati na kosala na ngai nzambe. Koba lisumi kati na kosala na ngai papa. Koba lisukati na kosala na ngai papa na kombo na Yesu. Yoka bien aimé. Ozo ke de la prière. Ozo ebisa nzambe. Prière ozo sala sikozo lo bake nzambe akembiso na kondima. Amen. Nzambe apeso force spirituelle ya kobese maboko te, ya kozonga sima te. Oko bakati na komata lisusu oko balisu kati na koluka nzambe po ete lobi opambola ma bien aimé. Lipambo ya nzambe bien aimé yaka na petete. Zamba zanganga te, zamba atala ka disponibilité ya motema ya moto. Yebisa nzambe sunga ngai na koma lisusu puissant na mokili to sambe na kombo na Yesu. Alléluia. Yesu komisa ma puissance salama tous bena bikabo kolo miracle. Tu vas saler le papa. La conversion, tu vas saler le Isabelle comme le mokili. La conversion, tu vas saler le mokoli na lola papa. La conversion, tu vas saler la yomini kolo na bikamo Yesu. La conversion, tu vas saler na yomini papa na bikamo. Bien aimé, sambela. Yesu, zambe na bikamo salama ngolu papa. Mokozi na kokamo likia basatu zambe na bomoy. Papa na bikamo Yesu. Kono na bikamo zambe na lola. Papa na bikamo zambe sala na ngali subiki koleka. Kotika ngaite papa. Zambe na bikamo kebisanga na kontima. Nazonga simate. Nanganda bilobele ya bato mokili te. Bandoki bakoka ngai te. Okobisanga puissant. Kati na koluka yo na koma puissant. Mate na ngai papa. Batu balanda ngoko balada ngo babika. Batu babikisama.
soki na tieli mutu maboko azopela mutu abika soki na sambeli mutu azobota te abota komisaka puissant komisaka puissant yawe nzambe pesaka force spirituelle salete na kemba papa kati na kondima natika na kozonga nsima te mokonzi na lola mokonzi na lola eliki ya basantu nzambe ya milimo ya basakoli Limanga Natalo, le véritable Dieu le tout-puissant, le créateur, l'homme de Galilée, Santuna Israël, Sambe Aloboko Moulaï, Limanga Natalo, Moko Kisinabilaka, Eliki Abasantu Sambe Nabomo, Papa Telema Sambe, Katina Bobo Inangai, Bimoni Sansambe na Lone, Nazonga Simate, Nalema lo Samute Papa, Nalema lo Samute Papa Nangai, Ezande Nazela prière, Papa de la Kobambo, la Mapena Kobika, Elika Basantu Sambe Aloboko Moulaï, Telema l'homme de Galilée, le véritable Dieu le tout-puissant, le créateur, Papa Nabika, Papa Naboule, Lipanga Nabileko, Sambe Aloboko Moulaï, Papa Nalola, Ozali Sambe Moulé, Papa, Mokota Mokaina Yon Sambe Nangai, Mokil Mobimbe Simbani na yo Papa, Oza capable ya Wenzambe, ya kotambusa na courage na mokilo Papa, ya Nzambe na bikamwa, parcours na ngamo bimba Zambe ya samokili, ezala kaka bikamwa na bigisa babeli Papa, na seku sa bakufi, bikamwa etali sa na bomo na ngai, na komona Yesu. Yoka, ozoke ndoko yebisa Nzambe. Ete abimisa yo kati na prison ya molili bachayo. Amen. Zambe abimiso kati na ndaku ya basoso bakanga yo. Amen. De komo kwa zo bisanke na lota ka chaque fois bachenga na ndaku moko eza sous forme ya ndaku ya basoso. Bien mozo ke de sala prière, Zamba délivrer yo. Abimiso na ndaku ya basoso bachayo. Prison wana bien aimé ato bali, suka libale kopanzana, ato boti okobanda kokunda bana. Prison wana ata oyena poto okomona bolamu te bien aimé dans le Seigneur. Vi oyo zo sala na bunzoto bandoki basepela na ngote. Posa na bandoki ezake yo o souffrir o sambwa. Kendo ko sala prière yebisa Nzambe elobe mobali nkosi na libota na Yuda bibisanga na prison oyo na comme indépendante to sambeli na kombones. Yesu, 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 Yesu. Bimisanga bakozi na boka. Bimisanga na prison ya Kindo. Bimisanga na prison ya Mulungu. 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 Bimisanga na prison ya Mulungu Papa. Sante na gezonga, ibala na gezonga. Zambe na mona bola na samukini. Ibanga na tano kotika ngai Zambe ya mboko mula Papa. Elika basanti kotika panse Papa na ngai. Bimisa masena na prison ya Mulungu. Bimisa mali na prison ya Mulungu. Bimisa ndekwazo na na prison ya Mulungu Papa. Bimisa mama na prison ya Mulungu Papa na ngai. Bimisa jeune frère na prison ya Mulungu. Bimisa jeune sœur na prison ya Mulungu. Ibanga na tano Zambe na bobo. Papa na bikama Zambe telema. Bimisa ndeko Papa na ngai na prison ya Mulungu Papa. Mokozi na lona, elika basantu, Zambe na bobo. Mokozi na bilamba, bimisa na prison ya Mulungu Papa. Mokozi na lona, Zambe na bikama kolo. Yawe Zambe na bobo. Bimisa na prison ya Mulungu, bimisa na prison ya Mulungu. Sala prière, bien-aimé, sala prière. Hey Yesu, hey Yesu, hey Yesu, hey Yesu, hey Yesu, hey Yesu. Okotika bakole mizambi. Dala deko bisika bakanga Papa Alipa. Mama oyo abima. Papa oyo abima. Bashere bakanga bango epite katana. Basinge katana. Ezala libulu bakondaki bango ya prison ya libulu. Libulu wane panza na Nzambe na bikama kolo. Bisika bachaye kati na ndako ya basoso wane panza na. Yawe Nzambe bakanga ina mbale na prison. Prison femme na mobali na ye. Prison femme ya mamasi na ye. Nzambe na bikama zobima bimisa ndekoyo. Bimisa papa oyo. Bimisa ndekoyo azolanda na poko alelo Papa. Akambo la mazo ya délivrance. Abima na prison ya famille ya papa na bango Nzambe.
bisika bakanga mabala na bango, bisika bakanga mabota na bango, bisika bakanga bisala na bango, bisika bakanga sante na bango Nzambe. Babima, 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 babima. Kaka ndenge nazosala prière oyo, bazobima, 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 bazobima. Sala prière bien aimé, sala prière. Nzambe ndasali ke tokutana na media, tokutana na Facebook, tokutana na YouTube. Nzambe nde mutu asali, sala prière, opima, ozopima, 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 ozopima. Nakombo Yesu Kristo Nzambe, bimisa ndeko kati na prison ya molili, bimisa ndeko kati na prison ya molili Nzambe, bimisa ndeko kati na prison ya molili. Bimisa Nzambe na bikamwa, bimisa ye papa, bimisa papa na bikamwa Nzambe, bimisa nkolo, bimisa Nzambe na ngai, prison ya molili. Prison à Molili, prison à Molili, prison à Molili, prison à Molili. Ozoke de kolela liboso na Nzambe likambo na yo. Yebisa Nzambe likambo etelemi liboso na ngai délivrer ngai. Nzambe longola pasi etelemi liboso na ngai. Bien aimé Yesu alelaka likolo ya ngombe ya Golgotha. Yesu alela likambo ya coupe ya makila. Yebisa Nzambe longola pasi etelemi liboso na ngai. Ozamwanya mutu te kwete okosa. Soki batu bakozi ya mokili bapesa ka solution na makambo ya batu. Bakangi mutu. Ngai na kia koluka interface pa mokozi munene. Balibere mwana nanga, balibere papa na ngai. A combien plus fort trésor que toi l'Éternel des armées. C'est toi qui a créé les cieux et la terre. Yebisa Nzambe maloba. Yebisa Nzambe délivrer yo na likambo ekangi yo bien aimé. Ko ignorer prière oyote. To sambe na kombo na Yesu. Jova, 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 Jova. Kwataibi kole. Bwana Yesu, kwataibi kole. Yesu wapanga yo kelebe Yesu azanga likambutie kolanda bisengo ya mokilote bisengo ya mokileza pamba simba Yesu na vila yo kelebe soko yi osimbi zamoye ya mawa azaba kupamula mutu te sepelo na kisabana na yonse la tango zana bomoyo balunda bani ni bana betu ni mashallah badila mwaji wachana bana ni bani ni balunda bani ni bana betu ni mashallah badila mwaji wachana hey Nzambe Nzambe okotikanga na kufaliwa ya bato mkilikula nini papa na ngai Nzambe okotika papa oya kufongona nini okotika ndeko mwasi ya kufongona nini azoke ndeko na balite ya modite papa na ngai Nzambe tosambe la kopoete toza la madamu papa hey mokozela kokama Yesu hey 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 na shawuje usanga tatu atozonya ozomela atozola ta basper pa mama atozota bona bakajilake hey nisolo stoke de la libulu mais avant donc de libulu nikaza masepelisa yo silingaza dasunga itango za na makasi otikela bana na heritage ya Nzambe haleluya Bien-aimé Sambela yebisa Nzambe akambola yo yebisa Nzambe akambola yo likambo etungisaka motema na yo ezozwa solution na service oyo na mabondelo toza avant tosilisa ledi na tongo okomona bikamwa na vi na yo okopesa ka témoignage Sambela
Nzambe, alléluia. Jova, okufa toza na bobo Nzambe na ngai. Yala fi yabana na Nzambe na bikamwa. Kono bazoli ka baba nda konyela yebana. Jova, Jova, Jova. Jova, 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 Jova. Jova, Jova, Jova. Hey! Jova, Jova, Jova. Seigneur, sala biso ngolu Nzambe na sa mokili papa. Kotika biso te Nzambe na lola papa. Alléluia. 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 Bien-aimé Zambela, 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 Zambela. Okokaki kolala ozolanda na Congo, na Europe, okokaki kolala na Maroc, partout na Canada. Mais ceux qui savent ça, ils sont Zambela na yo. Abokiseli yo quelque chose que vous n'êtes pas d'ailleurs. Chaque homme est déjà sa grâce. Alléluia. Jova, Jova. Bien aimé yebisa Nzambe likambo ya motema na yo. Yebisa Nzambe likambo ya motema na yo. Kana mingi te nazokata prière. Mais nazolinga ke avant que to clôturer, to kutana 1h30 ya butu alelo. Mais Nzambe ça elo quelque chose. Alléluia. Mukolo bana kolemba eza mukolo yo kopambola. Bana kolemba lo sabote. Jova. Alléluia. Yoka bien aimé. Tellement les colons bisco ozali, misalisa. Misalisa. Ozo ke de la prière ya kosaka. Ozo ebisa Nzambe. Bisika libala nange kota ebima. Bisika mobile nanga kotami abima. Bisika maele nange kotami ebima. Bisika mariage nange kotami ebima. Oya tangi yango ala kama mape sala prière wana bien aimé okopesa nga raison. De komoko na pese kaka intention oyo. De kwazo sala prière azo mona papa na bango azo yebise ke tala na séance te wana bisika na kanga kiyo. Kende fongola chaîne wana zo bima. Ba pese fongola akeka ka fongoli kaka kadena boy. Asutuki bona sapongi. Après une semaine babalié. Bien aimé tango tozolo ba wa koti libala ya kimia. Ozo kende ko sala prière ya kosaka. Bisika bakunda yo lobona bana. Bisika bakunda sate na yo. Bakunda mikanda na yo ya poto. Ozo episa Nzambe epima. Epima. Oya kangi yango. Ala kama mape. Akufwa to sambeli. Na komponi Kristo. Sala prière. Alléluia. Nzambe na bikamwa. Yesu, Yesu. Yesu. Yesu, Yesu. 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 Yesu, Yesu. Oyo Nzambe bikama kolo. Oyo papa bikama Nzambe na ngai. Afande lipambo na ngai. Oyo afande lipambo ya mama oyo. Oyo afande lipambo ya papa oyo. Oyo afande lipala ya ndeko oyo. Oyo afande lipala ya mabota na papa. Nzambe na bikama akufa. Papa ndeko ya pambo la ma. Mula oyo sila ke papa. Jouer ya ngwezo kete kosila. Nzambe na lona kotika yeke papa. Chapile mwa lipambo na sila ye papa na ngai. Tozo saka. Tozo saka. Tozo saka. Tozo saka. Tozo saka. Tozo saka. Bien aimé sala prière, sala prière. Tozo kete ko saka, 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 saka. Saka, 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 saka. Sala prière, bien aimé, sala prière. Sala prière, sala prière. Sala prière. Alléluia. Sala prière, bien aimé. Okilio le s'oppose à prière, okokufa. Okokufa, bien aimé, okokufa. Okokufa, okilio s'oppose à prière, okokufa. C'est la prière, bien aimé, c'est la prière. Alléluia. C'est la prière, bien aimé, c'est la prière. C'est la prière, bien aimé, c'est la prière. Nzambe na bikamwa, bisika mapambo na biso kutami, bisika mapambo le kutami, bisika mapambo le kutami, bisika mapambo le kutami, bisika mapambo le kutami. Nzambe na bikamwa kolo, mapambo na biso pima, mapambo na biso pima, mapambo na biso pima. Oya kangi yango, ala kama Yoka, kaka ndengo telemi wana.
tolingi to changer fréquence ya kokota na prière d'autorité ya moto ozoke de kosengana d'abord cet esprit alata nzoto na yo ozoyebisa nzambe latisanga na bibundela molimo na minute oyebi bien na me prière tosalaka ba prière tosalaka soki oza bomoko na nzambe te ekozongela yo ba prière abo ekozala likambo na mutu te malamu bandoki nde babundisa yo me yo moko kozala likambo na mutu te neti ngai nde nakabaka makambo ya nzambe boye nazalaka likambo na mutu te bandeko donc kwani kumwele kako ina mashi yanga mupanga makile zate soki mwana nanga za na mabe mwasi nanga za na mabe na famille nanga mabe za etali bango me ngana zo sala prière ezu to lingi to kote na champ de bataille ozo sala prière za bala tso bundela molimo cet esprit azala biskozali na tango tozo lâcher bombe atomique et kote balmoko bomo bato to sambe na kombo na Kristo sambe la tisanga bundela molimo na minito latisanga bibundela molimo latisanga bibundela molimo latisanga bibundela molimo papa cet esprit na yo papa alata zoto na ngana minute oyo cet esprit a toni sangai cet esprit toni sangai na makasi na minute oyo makasi ya kokunda libosi ya bandoki libosi ya banganga makasi ya kokunda na monde ya ténèbres na baange ya satana latisanga bibundela molimo par le nom puissant de Jésus na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu cher cet esprit latanzo to na ngai to disanga na bibundela molimo par le nom puissant de Jésus na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu yoka tozoke de kosala prière d'autorité ozoke de kobele la moto na zambe tumbe esprit de mort et tumbe esprit de mort et tumbe liwa nyonso kuta na zela malade liwa nyonso kuta na zela accident yoyo kisamke mobali ake musala oyo kabazo bengo ke mobali asala accident non ube yo mobali yoke musala oyo kababengo ke mwasi no akangami ube ke mwana na yo akangami pas question biso tozaba na zambi il faut tozala dakala ya libanga il faut tozala loso ya libanga bachafu nyakango te yo za intouchable ozo sala prière liwa ya mkwasa we ko uta na maladi na bana na yo na mama na yo we ya bamoto to sambeli na kombo na Kristo sala prière yoka bien aimé tokomi na suka kendo kopambola nzambe tokati awa boye puisque tokokuta na 1h30 ozo moya ya kopema pe ya kosokola bien aimé tokoti retraite awa tokobimango lundi na ba 2h30 totolo ba dimanche na 2h30
Vraiment, pambola nzambe pour la prière oil. Yebisa nzambe que merci pour la prière oil. Na to nzambe na kondima kobiki singai. To sambe na kombona Yesu. L'Éternel notre Dieu. Merci Zambé na Pambolio pour la prière oyo Zambé. Olo na mikamo Zambé. Yahweh Zambé na Pambolio pour la mikamo Zambé. Pour la prière oyo Zambé na mikamo Kolo. Yahweh Zambé na mikamo Kolo. Merci Zambé pour la prière oyo. Obiksi papa, obiksi maman. Uya sepela ko Zambé na bis. Tikete Zambé kubisama na kombona Yesu. Tokomi na suka simba ofrande na yo na maboko. Tolobaki chaque fois ceux qui tozo la prière simba ko offrande na maboko o présenta kanzambo offrande wana tosala ko offrande ya esprit de mort na offrande ordinaire sangisa ngonyoso même soko za na ngote mikatela montana motema okobenga ngai tokofuta église tofutela kakura tofutela kamai tofuta ka internet tofuta ka église tolobaki no eza na makasi na biso te eza kaka na moke mutu mosusu azopesa tosangisi tofuti église sala prière bisiko ozali yebisa nzambe na mikateli monta mpo na offrande oyo ya poko alelo ya service oyo ya 3 jours tosambe na kombo na Yesu. Yawe natiki ndeko na maboko na yo mpo na ntina monta oyo ya offrande ya mikateli nzambe na bikamo ya 3 jours oyo tikete nzambe na bikamo nkolo osala engolu opambola ye papa loboko notalisama liko na ye miracle interdit talisama. Merci nzambe pour offrande oyo ebongwa na monduki na kaya banduki ya famille na ye batikala komona ye te na kombo na Yesu. Pour la pambola biso nyonso landa communiquer tozobanda prière na 1h30 tosilisi 2h30 lobi eza samedi tozobanda prière na 18h juste tosilisi topemi tozobanda 18h juste jusqu'à 19h juste topemi tozobanda lisusu na 1h juste ya samedi 1h tobandi 1h tosilisi 2h tolali topemi 10h ya dimanche tobandi prière tosilisi 12h et non tosilisi 11h soki efake na solo na basali na Nzambe bao tokozala bango na butu ya lobi. Je pense que butu ya lobi ekozala moko na veillé ekozala veillé soki tosolo na bango même na butu ya lelo parce que bando ki bien aimé façon bazo yela na bana na Nzambe na mbula oyo ezaka ya ke noto sili sambulo kaka boye to bando ko beteka masolo ke tokota 2020 mais et le mois 2020 ezaka tina yote il faut to changer ba stratégie ba prière nkolo apambola biso nyonso. Merci. Si vous avez besoin de solo là, Nicolo, il y a d'autres bien questions. Benganga na téléphone, na plus 1309 569 163. Polo, à pas pour le besoin. Ciao.